Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu to bandi programme na biso ya mardi totia makanisi na biso isika moko poete tata nzambe azala na biso na yango wana tokosenga na maman Joy apesa biso nzembo ya bato nyonso e maman Nzaki Mwena fungola biso na libondeli. Levons-nous s'il vous plaît. Si loin Nzambi ukansila muki mwana kiame. 1, 2. Si loin Nzambi ukansila muki mwana kiame. De la mese salu kyangunza Nzambi. Si loin Nzambi ukansila muki mwana kiame. De la mese salu kyangunza Nzambi. Tusadile salu kya Nzambi mukieleka. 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 Tusadile salu kya Nzambi mukieleka. Nzambi mbambangi twavuluka. Tusadile salu kya Nzambi mukieleka. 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 Tusadile salu kya Nzambi mukieleka. Nzambi mbambangi twavuluka. Yahweh tozongisi matondo epai na yo na bolimo na yo na mawa na yo olalisi biso papa kati na mokolo oyo ntongo esila ye kotala yo opesi biso ntango papa yo omemi biso mokolo mobimba moko ayebaki te tokokoma na ntango oyo kasi na mawa na yo osalisi biso opesi biso lisusu makasi ya kotelema pe ya kosalela yo yango tata esili komema biso na kati na esika oyo pamba te ezali posa na yo pe commandement na yo po ete mokolo oyo tokoka kosalela yo toloba kombo na yo yango papa toye kokumisa yo tozongiseli yo matondo pamba te eloko moko ekosalemaka te ndenge ezali posa na biso bato soki yo osili kobongisa yango te papa oyo ezali mokolo bana na yo bajene tosangani na esika oyo na ntina moko ete tosala mosala na yo papa tika ete yo koka kozala kati na biso na ngonga oyo tolingi kobanda programme na biso tobengi yo ozala na biso elongo oyo nyonso ya mabe longola kati na biso oyo ya bonzoto pe ekoki te po ete mosala na yo papa ekoka kosalema ndenge yo kotindelaka yango papa opesi biso ntango kati na mokili baoyo yo poni toyeba yo Nzambe tata elimo santo na yango tosala mosala na yo totonga surtout Yerusalemi papa yo lobi nini mpona biso pamba te tozali na nzoto tozali pe na molimo kasi ezali ya kokoka te oyo nyonso ezangi papa yo yebi yango na yango tozali kolelela yo opesa biso makasi na yo opesa biso ekoki po ete tozala solo bayo kasi tokoka komitambusa te programme na yo na mokolo oyo ezali mpona kotonga Yerusalemi bana na yo ozali kolobela yango ntango nyonso na kati na Yerusalemi ete lingomba ekoka kotongama kasi mosala ozali kopesa na bisika nyonso papa ekoka kosalema na yango fungola biso kotika te tomisalela kasi yo moko leka liboso pamba te ezali bilaka na ekeke oyo ya mine papa po ete totonga Yerusalemi e surtout tokoka kozwa oyo ekoki po ete ozongisa biso na esika oyo tozalaki na ebandeli yango papa tosengi yo ozala kati na biso nyonso ekolekawa zala liboso papa pe zala sima programme na biso nyonso topesa ngo na maboko na yo tika ete monene na yo evanda na esika oyo bayebali na nzela yo tambusa bango
nyonso ekosalema papa ezala se na kombo na yo tata mwana molimo santu tosenga manso amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokotanga mibeko zomi na mokanda ya Exode 21 à 17. Les 10 commandements, Exode 21 tina 17. Etangeli ezali boy. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer, et tout ce qui y est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point des faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Levons-nous pour la prière universelle. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tosengi nzembo. Nuisez-nous babo kwa nzambi ya moyo. 1, 2. Nuisez-nous babo kwa nzambi ya moyo. Kembwangi tukulu kansongele. Ye masumu meno pelusisa. Kembela. Mboyo kembwangi tukulu kansongele ye masumu meno pelusisa kembela tukembela kembose mwanga kuvata diatise Kembozietele, lulumulwa dise, wabanunganga kolo wabevwi.
Belemvu bekembelangako Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela tukembela Fina mababo kwanza mbya moyo Kembela tukembela Nakombo tata mwana pe tata molimo santu to leki na deuxième partie na biso esika to pesaka communiquer pe to pesanaka bambote bajenoye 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 oye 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 espoir de l'église Kimbangis moye Kimbangis moye Kimbangis moye oye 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 espoir du monde église universelle Kamba oye Kamba oye Kamba oye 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 Yeluselemi Diampa Dikundanga Tata Nzambi Fumu Yesu Ye Tata Mwanda Velela Paroisse pilote ye Paroisse pilote ye Paroisse pilote ye Oye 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 Paroisse pilote de l'Europe Tata Molimo Santu oye Tata Molimo Santu oye Tata Molimo Santu oye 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 Tata Simo Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka e kaka Yandi kaka Yandi kaka Yandi kaka e Na tina ya ba communiquer na biso tozo rappeler ba recommandation ya chef spirituel oyo azai kotinda biso to futa ba carte na biso to ebi ete to komi na année 2019 to komi déjà na mois de mars baninga oyo nanu to futi ba carte na biso te esengeli na biso to kende komona ba maman selo oyo ba ponama po ete to futa carte na biso ezali na prix ya 1 euro par an bae oyo nanu ba futite to futa ba carte na biso. Deuxième recommandation ezali to respecter ba heure na biso ya mabondeli. Tata Molimo Santu azali koloba na biso tangu nyoso ete tozali na bitumba ya molimo esengeli na biso tozala makasi na mabondeli to bosanaka ba heure de prière na biso te to ebi ete to bondelaka na minuit na 3h du matin na 5h du matin na 10h du matin na 10h du matin na midi na 15h na 18h na 22h. Donc esengeli na biso tozala constamment na esprit ya tata Nzambe. Tobo sanate tozali na ba programme na biso na semaine. Ezali te tokendaka kaka na église mokolo ya eyenga. Tozali du lundi au samedi tozali na soirée spirituelle de 18h à 19h. Mardi tozali na forum na biso ya Ijiki juste après soirée spirituelle de 19h à 21h30. Mercredi, tozali na rencontre biso ba maman na la briche de 18h à 20h. Tobo sanate beko na biso pe ezali tous les vendredis na bureau ya Fortville de 10h à 15h. Communiqué mususu ezali nécrologique. Tozali na sango ya mawa, toebi papa na biso, papa Séraphin, ya Fluki, ye akufelaki papa na ye na mboka ya Kinshasa, tozwa ba téléphone na biso po ete tokoma ba numéro de téléphone. Tozali na communiqué na biso ya suka o etali opération na biso ya munene oyo tobengi opération Tonganda kumoko na Nzanza Bisadi.
tozo rappelé tata mokonzi ya boule apesaki biso chantier munene alobaki na biso ba jeune totonga nzanza bisadi biso na Paris Saint-Ouen tomona ki ete il faut topesa mokonzi ya boule maboko tozwaki initiative ya ko prendre en charge financement ya ndaku moko na nzanza bisadi. Opération ebandaki depuis mois de septembre. Tolingaki to salango pendant période ya centenaire. Po ete topesa tata mokonzi ya boule cadeau na tina ya centenaire na ye. Na yango wana tozwaki ba information nyonso concernant coût ya ndaku moko. Nde tolobaki ete topesaka ba participation na biso régulièrement, donc tous les mois, po ete tokoma na montant oyo ba communicaki biso. Tango tokokokisa montant wana, ba mbuta na biso ya direction générale, ba kopesa biso ndaku moko. Ndenge tolobaka tous les mardis, ndaku wana tokopesa ngo numéro. Tokotia plaque liboso ya ndaku wana oyo ekokomama. Cette maison a été financée par les jeunes de Paris Saint-Ouen. Yango wana biso nyonso tolamuka topesa ba participation na biso tozokoma bientôt na clôture ya centenaire le 22 mars. Soki na nous topesi ba participation na biso ya mois de mars te esengeli na biso to se régulariser. Pambate toko kende na mboka ya nkamba po ete to sala bilan na eloko wana. Ba jeune ye toleki na bopese nimbote toko senga na ba maman nyonso batelema po ete to pesa bango mbote. Ba maman ye ba maman ye ba maman ye Oye, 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 soutien de l'église. Tika tope saba maman na biso mbote na komisa tu ya boule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci. Tokosenga na batata batelema po ete tope sabango mbote. Batato ye. Batato ye. Batato ye. Oye, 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 fondation de l'église. Tika tope sabatata na biso mbote na kombo misatu ya boule. Na kombo ya tata, ya mwana, pe tata Molimo Santu. Toko senga na bambuta na biso, bankengi, balongi, soki tozali na salle, totele mapoete tope sabino mbote. Tika topesa bambuta na biso mbote na komisa tu ya boule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci. Ba jeune oye. Lelo ezali mukolo monene po na biso. Tokoti na mois de mars, mois ya mapamboli, ba événement ebele eleka na mois oyo. Na yango wana tokundoli thème ya munene. Ngai na kopesa kaka titre na biso ya thème. Ensuite papa président akoya kosala intervention na ye. Thème na biso ya lelo ezali événement. Événement oyo elekaka le 30 juin 1992. Ezali date moko très important pour Nabiso Bandimi. Le 30 juin 1990, Bolimbi Sangai. Tata Mokonzi Aboule, papa Diangenda Kuntima, alobaki, aujourd'hui ma joie est grande car j'ai obtenu mon diplôme. Phrase wana alobelaka Bandimi. Yango biso tolobi par rapport ya phrase wana, par rapport ya musala oyo asali depuis indépendance na biso ya culte na 59 ti le 30 juin nini oyo esali que tata Mokonzi Aboule azwa diplôme na ye.
yango wana toko développer na likambu oyo tata na biso asalaki ba devoir nini ye asalaki po ete azwa diplôme na ye. Na yango wana tosengi na papa Olivier atelema, papa président na biso atelema po ete topesa ye mbote. Ba jeune ye tika topesa papa président mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Communiqué à Souka Ezali concernant ba livret à date historique ya église Nabiso Ezali côté comme on a pris à 5 €. Donc ceux qui tozaï na posa nango lelo na kozwa ba kombo dimanche to jour ya répétition na koya kopesa ba livret nde to bengi papa président pour na suite ya programme na suki boy na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Tobonela na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu papa kisolo kelele ukelo papa tialunga na kiangani papa tiangenda kuntima bino misatu katina papa simokimba kiangani totondi bino motondi bo bateli biso kobanda tongo bo longoli biso na makama ebele oto yebi na oto yebite tika boko misama pambate bolaki saka bolingo na bino tango nyonso kati na biso lelo ezali mardi ezali mokolo na biso ba jeune bana na bino basangani po ete bayoka liloba na bino na yango tosengi présence na bino ezala kati na biso kobanda ebandeliti na suka ya programme na biso lata biso maye nyonso tokoloba e utasepa na yo tosengi monso boye komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Ba jeune oye ba jeune oye ba jeune oye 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 espoir de l'église. Toko continuer na bambote toko senga na papa pasteur responsable ya paroisse na biso ya Paris Saint-Ouen na maman pasteur responsable ya paroisse ya Gland-Ménil maman Makaya bote le mena biso biso bana na bino topesa bino mbote tikete topesa papa pe maman na biso mbote okomwa tata mwana pe tata Molimo Santu okomwa tata mwana Molimo Santu. Kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye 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 espoir du monde église universelle. Topesi merci na biso nyonso na ndenge toye na rencontre na biso ya ba jeune ndenge zali mo mesano na biso tokutanaka chaque mardi pona kozwa enseignement original ya tata Molimo Santu tozali na privilège pambate ndenge Bible elobaka esengo ezali na libota oyo bazali na nzambe na bango elongo na yango ndenge maman secrétaire alobi tobongisi thème ya mokolo lelo ezali quels sont les devoirs que Papa Diangenda Kuntima, sa divinité, a accomplis
pour pouvoir obtenir son diplôme le 30 juin 1990. Na yango pona kobanda tokozonga liboso na fonctionnement ya rencontre na biso pambate ezali mokolo liboso oyo tosangani na esika oyo ezali pe mokolo liboso pona ba jeune mususu bakoka koya na lisanga ya ba jeune na forum ya mardi pe ezali mokolo liboso oyo toyambi maman na biso maman conseillère na yango tokopesa programme ndenge tobongisaka yango na ba rencontre nyonso na mokili mobimba. Forum ezali nini? Forum ezali esika batu bavandaka pona kosala échange, discussion, bakabola makanisi na bango na thème moko donné. Na kati ya forum, okovanda boyete, il faut olanda baninga. Il faut qu'on participe ceux qui aux analikanisi ya kopesa. Il faut qu'on tuna mituna. Il faut qu'on note likambo oyo monike oyebaki te pona kokanga yango malamu o note yango ata na kati ya kaye. Ndengwana tokokolisa connaissance na biso. Pambate biso to mibengi espoir de l'église. Lobby lobby, yowana okokoma kengi, okokoma longi, okokoma selo, okokoma pasteur, okokoma patron na société moko boye, ozali na base et enseignement ya tata Molimo Santu. Yango wana topesaka tango nyonso merci na bambuta na biso na ndenge bazalaki ko transmettre oyo bango pe bazwaki epa ya bakolo na bango. Na forum ya ba jeune soki thème epesami de tokoluka ensemble ba réponse na question oyo ba pesi biso. Mais tozali pe na partie oyo soki tozui chance ya kozala na papa to maman conseillère directe ya mokonzi ya bule topé tozana mokonzi ya bule ye moko papa Simon Kimba okiangani nde epai tozwaka sikoyo enseignement oyo bakopesa biso ba jeune ezali pona kolendisa kondima na biso. L'air biso toko sala forum, ta mususu bako zwa likambo moko to mibale na kati po ba développer yango to yeba makambo oyo to yebaka te. Na yango soki to silisi kozwa enseignement et pas ya maman conseillère nde tokoleka na misala ndenge tolobaki na rencontre oyo elekaki il y a 2 semaines kondima na biso il faut ezala justifier toko justifier yango na nini na misala bisika nyonso biso bakimangiste tokutanaka tozangaka kosala misala te. Il faut tosala misala. Tozali na opération ya nzanza bisadi na kanisi biso nyonso tozwaka ba message ya papa. Priorité ya papa na mikolo yo ezali kosomba matériel ebele.
ba ciment, ba barre de fer, ba biloko nyonso ya misala ekota nkamba pour activer ba chantier nyonso ezali na nkamba. Soki tosali yango mbangu ekosalisa biso pamba te na mois d'avril ezalaka saison ya ba pluie. Bambula ebetaka makasi yango efrinaka pe misala. Biso tozali awa na poto moyen to futa batike to kende kosala misala na kati ya ba chantier ezali penza te. Me baninga baza kuna bazali kosala misala. Biso tosala makasi na ko sala bantsinsani poto kangisa bambongo totinda esomba matériel esala misala. Nakanisi toyokani na esika wana. Enseignement na biso na kati ya école oyo tobengi Ujiki tosalaka yango mingi na Lingala. Pamba te ezali recommandation tango mwana azali kozwa éducation akozwa éducation na monoko ya mboka. Mais ezali nango obligation te. Ceux qui sont à l'aise na français, au lobby na français, ceux qui sont à l'aise na lingala, to na kikongo, au lobby. Donc ça l'effort toujours moninga oyaza pembeni akoka ko traduire pour bisonyo soto ala na bonne compréhension. Na kanisi toko wumi la lisusu te, toko banda na programme ya forum ndenge tolobaki. Thème na biso ezali kotala diplôme oyo papa Diangenda Kuntima azwaki mokolo il y a le 30 juin 1990. Le 30 juin 90 na Kinshasa papa Diangenda na maloba na ye liboso ya bandimi alobi ete ngai nazwi diplôme. Mais diplôme, biso nyonso, tokota ba classe, okozwa diplôme par rapport à examen. Examen wana, pe diplôme et pas et papa Diangenda, azulaki diplôme oya pasaki, mutu mokote amonaki yango. Mais ye a tout titolo ke azui diplôme. Ako azwaki diplôme. Sikoyo tokokanisa biso nyonso ndenge nini azwaki diplôme wana na critère nini et puis ezalaki na maloba nini oyo tokoki kokanga na oyo alobaki mokolo il y a le 30 juin 1990. Yango wana topesi maloba epa ya papa pasteur responsable papa Mvula aya ko continuer suite ya programme pour atelimisa maman pe to continuer na programme ya forum. Kimbangisme oye, Bajene oye, liboso avant toleka na mama tokotelemisa papa professeur Wangani chargé de mission na cabinet à son éminence papa Telema était topesa yombote. Topesa yombote na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo na kombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Bajene oye. Tozala ne sengo poto yamba mama
mbala liboso aya ko participer na rencontre na biso ya Ijiki pe tokoyoka mabomba mi epai na ye oyo toyoka kite lelo tokoyoka pe mapamboli oyo ye akopesa biso ezali pe ya ndenge mosusu tokosenga na mama conseillère direct wana na nzambe mama telema ete ngoma bapesa mbote tikete topesa mama mbote ya lokumu na kombo tata mwana pe tata molimo santo na kombo tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci papa président ya vous continuer. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo toko yoka extrait ya maloba ya papa Mfuma Longo na mokolo ya le 30 juin 1990 biso nyonso totia matoi tolanda oyo papa alobaki na mokolo wana. Molimo santo matei na biso ya tongo epesaki ndakisa munene maso mapesa manaka biso soko tokolandaka nakanisi muntu na mutu nde azi mwadi kambu oyo bino boza kolengela sandoa na kusenga yo nzembo moko lunganisa dio diansila yave munza munza yatambule mamene metivugule munza Mantira tata we na muka yengele Mantira kumuli tumuka yengele Adene netima botela Wakubuli tukadi ya nikuduzi Mantira tata we na muka yengele Mantira kumuli tumuka yengele Abelene nesima bokela Wakumuli tukajia nikuluzi Mantila tata we na muka yengele Fumo Yesu muka yengele Magele di basina bokela Fumo Yesu kadia di buluzi Magele di Tira
Onkumbi ya tata mwana pe elimu santu. Ezali nzembo ya kala. Na kamo mingi, bomana ke tata secrétaire général ya kufuka mawa, pamba te amoni nzembo ngo sikakawa. Or ke bazi nangai ya maluba ezali na nzembo wana. Batatana ba mama papa kulutu papa mfumbanza nangai moko to ibaki malamu yete tata sumo kimbango zali tata na biso donc to monena kaye kaka ndenge bana nangai bakumona kangai kasi bando le 6 avril tomoni ete oyo tokobengaka papa asali likambo oyo bato batangi na kati na mokano mabumo oyo ebe banda ntango wana biso tobangi ndenge nini tokozala na kati na ndako na tata boye osali likambo malamu nde oluba na ye ojela te nde ye aya koloba kasi mwana na ngai osalaki boye te ekomi na yo pasi nzambe na biso azali nzambe ya malamu nzambe alingi biso mingi bamama na batata ezali ntango na yo ntango ekomi mosika lelo le 30 juin 1990 nalobaki ete natala nanu na ndenge mukumba oyo nzambe apesi ngai eske tosali likambo ya kitoko obie na BBC yango wana nazala koloba ete nakozwa diplome yango nani moto azali yango na poche awa nani azali yango ayo kopesa na ngai yawa ba mama batata ya solo nalingaki tende nazwa isheki pamba te soko nga nazwi isheki ezali soni na bino ndenge nakolobaka nakokokisa bino soni te etokokuma esika elaka bele ndenge topesi programme bolingo mibeko misala ta mosusu tozala komona me papa ezali kotungusa biso te bokopesa ngai raison etikali moke bino moko bokoluka ngai tikanake na koloba na papa boye ntango wana ekomi na ngai pasi na yo po te tomonana tozali kokende bato soka bamona papa kondi makambo mazali ebele lelo le 30 juin 1990 mbula ntuku misatu esieleki banda tozwaki bosobe yango wana mokili nyonso tu bazali kosepela le 30 juin pamba te tosi tozwaki mokolo moye bozali indépendant bozali libre donc lokomi tambulisa bino moko solo bosepeli biso nyonso tosepelaki
na butu lelo tango na funguli ma television mo kay zana na chambre malgré mo kongoza sar pasi kasi na funguli television alors ba yakulu bakama kama histoire ya biso na wakati professeur moko parmi na mi bale bazalaki professeur moko alibi ngai na oki batu bazal ku trembler pamba te ba mondele ba kutine bisu selo kwa wate batu ba trembler ba bandu kulenga tata wana alibi mais vraiment bisu de ka zob nantina nini to trembler pan to banga kasi ngambe apesi bisu maboko mi badete apesi bisu mayele pan nini to sala ndenge bango basala kate mbala di bosona wakati kama boyo c'est-à-dire na betela kai maboko kati amona ki angote mpamba te misu na ye mazale makukufa soko zale kulubaka na television bango na bango bazale kumona na tangu wana kama tadi banga bwakile ye ikusale ye dikamute wana ezali phénomène moko ndenge na libela kabina tangu na kala liwa ezali eloko nini ubie photo ezali eloko nini na sina libela kabina yango awa gaga pia. Donc ba mama na batata bangkok na bisu batikila kama bisu madi kambo tangu nyonso tu ngai pia bangkok na ngai basumba ki bango na mutabobe sikawa ngana lengi de susu kutikala mombo ya mutabobe te na kamati ndenge kutumi yango iseni na kamati masanga to avertir papa bobe te to zala ko yakuna papa bobe pe aibi malamo ite to zala kaba mumu na ye abe akujela biso tangu to kokuma kuna bete papa biso to ye e pai na yo lakisa biso e sikabiso no wat papa bobe na mutima malamu alubi solo ngana yibi esika bino bolongwati epai kunana koko na bino ye oyo donc bokenda kutuna ye sino bozali bato na famille na ngai te mais mpo na bolongo na bino il faut bosala boye tango wana ala tokamati nzela tokei esika na koko wana ye alakisi biso tokei kuna tango kuna pe wakati sangu deja basiba yibi ete biso tozalaki famille na bango kanti tokendaki esika mosusu epai ya papa bobe sikasikawa ale tango tokovwanda ale bolo banano likambo nini bino boyeli aya solo tokaki sangu nde tolongwaki na kati na famille na yo na mutu alakisi bino likambo wana aya solo esika wana basumbaki biso banda tango wana bango bakei a concertation bakei pembeni bakei kubongisa baye ya solo koko na bino ndenge boyibiye na tata oyo abuti bato oyo na mama oyo abuti bato oyo mama moko papa moko donc ya solo bozali famille na biso bosepeli esili tango oyo topeseni elaka na papa bobe tango tokojuka kuna esika papa bobe ndenge basengelaki to remplir ba condition wana to silisi tango yo kokabwana yo papa mwandongo na bandeko na yo oyo wana nde papa bobe aza kuluka lukola bosibo lungwi na maboko na biso to lingili susu te nde tosangana kana makama na biso ya solo soko tokutana nzela topesa na mbote ezali kambote soko tojili likambo bulingo usalisa biso likambo te kasi banda lelo tosi tokabani na moi tolingi kokutana na butu te tokabani na moi me tokoki kokutana lisusu na butu te donc tokabani na moi tokabani na butu tango wana ye apesi biso elaka wana biso topesani accord ala nde tokabani tojungi esika koko na biso alongwaki
ezali makambo makala mazari kusala mati na mokoloma lelo ekotikala libanga mususu na likolo na libanga mususu te il faut yonse kulungwa lelo oyo tozali le 30 juin 1990 ya solo na wakake tata wana mayena na biso mazali pone no to bandu kolenga to lenga te sikasika wande to sala musala to la tete bibi sibe to sali batu ba mama na batata mwana na muntu bakoteya kanya masese liseso na sina pesini yangu oyo alibi na butu na moyo soko tujiri kambo yaka kasi na butu soko tukutani mabe mwana na muntu na masese sikasikawa ba mama na ngai batata na ngai bandeko na ngai bana tozali kokende eske bino bolingi tokende liboso obe totikala bene ndenge wana nakanisi maloba na ngai na tongo na 0 sima na suivre discours ya mokonzi na biso ebe ngai nakamataka maloba na pesiki na papa ya solo soko nakati na bino moto ya kuluba yo papa osalaka ngari kambo boye yo papa mokolo wana osalaki ngamba kamboyo alors wana nde na jui chèque est-ce que bozali batande ngwana soko bozali to ibina ndete soko oyo bajinga makamundo yo papa bandu kutambulisa musala osala kinga iboye bozali te jeteki oye luwana yemba nanu nzembo oyo malamu ndebo kabona na satana kimbangise oye totikala kaka na ye ubito kabona nyenye okanzembo nyenye okanzembo ale
yo salaki muntu pate toka bananga ina yo batu yo so basalamaka na tata nzambe na nkolo yesu na elimu Satana pesa kibele na mtoto wake ile mwe Satana wa Satana salaka montute lukula salaki montute batuyo surtout récupération et zalinka kuna biso yo Merci beaucoup. Nye. Bagitariste. Soko bolingi bopesangan kanan dombe. Nene mwana na muntu bakotea kai na nini na kanisi fuate bona nangai sika wana zana pas ale depêchez-vous kanandom seke na isengo pona nini lelo le 30 juin oyo nyonso tu bazalaka na elembo ya Satana tobwaka yango tokani Ba jeune oye. Tolandi to tolandi te. Papa Mfuma Longo ayebisi biso ete tata na ye apesi ye diplôme. Mais na message na ye azali koteya biso. Côté azoteya azali kopesa masese alobi mwana mutu bateyaka ye na masese. Thème oyo toza nango lelo ezali très capital mpona biso ba jeune. Pamba te biso tozali espoir ya lingomba. Tozali ba futur responsable na kati ya lingomba pe na kati ya société. Papa Mfuma Longo abundi po ete lingomba ebima libanda. Le 24 décembre 1959, lingomba ezui indépendance de culte. En 1960, le 30 juin, de Congo et Kozwa, indépendance politique.
Kobanda le 30 juin 1960. Ti tokoma le 30 juin 1990. Et Salimboula Boni. 30 ans. Na 30 ans wana musala ya papa Diangenda ezalaki nini na kati ya Lingomba. Nani akoki kopesa réponse. Tango Lingomba ebimi papa Diangenda premier chef spirituel ya église kimbangiste. Musala na ye kati na biso ezalaki nini. Ba jeune oye. Papa Diangenda tobengaki ye nani? Nzambe. Tozobenga ye papa mfumu alongo. Yango tolobi enseignement na biso il faut ezala basé na monoko na biso. Tango ozui longo ezali saint. Na lingala soki ozui longa to kolonga ezali vaincre. Soki ozui longi ezali motei to enseignant. Pona kote ya mutu yomoko il faut zala exemplaire. Pona kozala longi po olonga il faut zala longo. Papa Diangenda musala na ye ezalaki côté ya biso yazaki lokola enseignant na biso. Azalaki côté ya biso batu mwindu liboso. Tokoka ko miyeba pe tokoka ko zonga na maboko na ye toyeba nzambe na biso azali nani. Mais difficulté na ye ezalaki wapi? Psychologie ya mutu mwindu ezali pasi. Psychologie ya mutu mwindu ezali pasi. Mutu mwindu okoki koteya ye lelo lobi oteye kaka la même chose. Mais azali ko comprendre te. Papa pasteur soki okoki kopesa biso commentaire pour biso toyebi Bible malamu te. Opesa biso commentaire ya histoire ya Jacob na Esau. Pona kolakisa biso ndenge nini psychologie ya mutu mwindu ezali pasi. Na exemple ya Esau. Na mwa tango muke. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo, histoire ya Esau na Jacob ezali na Genèse soko luki vers zoki manga soki 15. Batata ba maman ndenge nini bana wana babotami, c'est-à-dire Isaac azwaki révélation que ndenge yo ozali mwasi na yo akobota, mais na kati ya mabota wana oyo bana mibale bakobima ekozala ne deux nations, ba nation mibale. C'est vrai maman tango azana zemi azalaki kotungisama que
bana mibale na kati babandaki kobunda. Metango ye aboti mwana liboso abimaki ezali Esau. Ya mibale nde Jacob. Mais Esau nde asimbaki talon. Non, Jacob asimbaki talon ya Esau pok babima moko. Poboye bakantina ya mabota ndenge ezali. Esau ye azalaki na ye moto mwindo. Ndenge papa Dengenda a expliqué biso likambo wana mezaka na kati ya Bible. Mais Esau abotamaki na collier na kingo na ye. Poboko yeba likambo nini elekaki. Pozoko yoka papa Simon Kimbangu kiangani azoko révéler makambo ya collier wana oyo Esau abotamaki nango. Na tango sikoyo azali na bokonzi na ye tanga wuti bilanga azalaki na ye na nzala. Mais amonaki azali fatigué, Jacob alambaki na ye biloko, azalaki na biloko na ndako, fallait asenga ye apese biloko ya kulia. Tango asengi ye biloko kulia, alobi pesa ngai biloko kulia. Moi discussion de kaki wana, Jacob abanaki kolinga te ko pesa ye biloko kulia. Yango ne sawa lobaki vraiment pesa ngai biloko kulia, ngai nazo pesa yo bokonzi na ngai. C'est-à-dire droit na ngai d'aînesse, bokonzi on a botamaki nango, mais papa limbulaki biso. Alobi bokonzi soki moto aza bokonzi po a transmettre moninga na ye bokonzi elekaka par objet ou bien passation moko ya pouvoir ndenge nini ezali kaka na monoko ka boyo lobi na moninga na yo okomi mokonzi na ngai. Donc Bible ezali codé, mais papa Dengenda kuntima nde abanaki ko expliquer biso ko codifier Bible pour le kola bango bat ba dictaki yango bazoko yeba. Nde Jacob alobaki na ye pesa ngai eloko yango. Azwaki collier alongoli yango na kingo na apesi ye eloko wana mutu ya zalaki na yango. Yango wana Esau aperdaki bokonzi na ye. Malgré makambo nyonso oyo yaki na sima mapamboli ekokaki kozala. Ezali lokola biso bapesi biso eloko mutuya. Mais papa Dengenda apesi biso belembo. Est-ce que bato nyonso bazana bilembo wana? Eloko nzambe apesi biso. Tozana ngo biso bato akala. Biso bato asika. Chef spirituel azali kuna na nkamba. Tokeneke na papa. Apesaka biso makambo nyonso bénédiction. Est-ce que toteka ngo tendenge Jacob na Esau watekaki? Ezali na likambo nene ezali na esika wana. Na kanisi papa président mo explication na pesi yo pesa chapitre wana po bango baki na botanga na ndako na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Merci papa Pasteur. Référence au bapesi biso ndenge etumba ezalaki na libumu ya maman Rachel, Rebecca. Ya maman Rebecca. Ezali na Genèse 25, 19 à 23. Tangu Esau andimi kopesa kibokonzi na ye na leki na ye Jacob nde tokotanga yango
toujours na Genèse 26. Ezali na Genèse 25, 32 tina 34. To zui exemple wana pona nini. Esaú azalaki mutu mwindu, Jacob mondele. Esaú tata na ye azalaki ko sepela na ye mingi, po azalaki courageux, azalaki chasseur, azalaki koluka banyama na zamba. Mais Jacob azalaki mingi kotikala na ndako na mama na ye. Lokola abimaki moto liboso na collier ndenge papa pasteur pesi biso précision wana, héritage to bénédiction ya tata na ye Isaac, il fallait ekende na ye. Mais psychologie ya mutu mwindu ayebaka valeur ya eloko na ye te. Esaú ake chasse, azongi alembi amoni leki na ye azali na potage ya madesu, alobi pesanga potage wana naza na nzala. Alobi non, soki olingi na pesa yo, pesanga droit d'aînesse na yo, symbolisé na collier wana. Mais réponse oyo Esaú apesi ye, tokoki kotanga yango. Alobi, Esaú répondit, voici je m'en vais mourir, à quoi me sert ce droit d'aînesse? Donc amoni na ndenge alembi azana nzala, donc aokufa na ye. Mais voici je vais mourir, à quoi va me servir ce droit d'aînesse? Ça c'est la légèreté de l'homme noir. Tozoaka likambo na sérieuté, tozoaka likambo na kosakana, atekeliye kibokonzi na ye. Ezalaki te ki azalaki malade, to azalaki âgé, alobi yango kaka po alembaki autaki chasse. Soki o continue kotanga, nde okomona ke Esaú abalaki na âge ya 40 ans. Donc tango ateki kibokonzi na ye azana na 40 ans te. Na passage wana déjà balobi ke ake kozwa basi mibale ya Et, donc tribu mosusu. Or mibeko ya bana Israël ezaki très strict na niveau ya libala. Et na makomi balobi, Esaú, âgé de 40 ans, prit pour femme Judith et Basmath. Elles furent un sujet d'amertume pour le cœur d'Isaac et de Rebecca. Elles furent un sujet d'amertume pour le cœur d'Isaac, son père, et de Rebecca, sa mère. Mutu mwindu aboyaka bokoko na ye. Yango ezali kobungisa ye. Tangu toyebi histoire Jacob en complicité na maman na ye, bake ko wela mapamboli ya Esaú.
Isaac misu na ye ekufaki akomaki déjà mukolo azali komona lisusu te. Tangu ekomi na l'heure alingi apesa mapamboli pamba te azomona liwa ezoya alobi na benga Esau na pesa ye mapamboli soki alukelinga eloko akolia après nakopesa ye mapamboli mais Jacob a précédé ye azui mapamboli. Tangu Esau à se rendre compte que ba yibiye mapamboli azui kanda alobi coûte que coûte il faut na boma Jacob. Jacob azaki obligé akima likambo wana yango ezolakisa lisusu mentalité to psychologie ya mabe ya moto mwindu. Po soki totali na réalité bayibaki ye mapamboli te po ye moko mutu atekaki droit d'aînesse na ye. Nayebi te soki maman pasteur maman Makaya akoki opesa biso commentaire na likambo oyo pamba te biso batu mwindu tozalaka mingi na ba comportement wana oyokani na mutu likambo soki eza lisusu na avantage na yo te okomi kotomboka yo moko okomi koluka ba raison ebele. Nayebi te soki maman pasteur akoki opesa biso commentaire na likambo oyo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Musantu. Nakanisi ndenge bauti kolakisa biso par rapport na histoire maimalekaki na kati na bana mibale wana ndenge toyoki etezelaki mabota mibale. Lelo eza lokola epai na biso leçon. Ce qui tolandi histoire wana malamu tokomona ete tout est parti d'une négligence. Ce qui totali lelo pe na vie actuelle na biso bakimbangiste tozali na négligence ya makasi. Ce qui tozongi encore sima. Pas plus tard qu'il y a 2 jours, nous avons relire l'histoire ya ba relégué. Na yebite ce qui bisonyo sotoza au courant ya ce qui s'est passé après la résurrection de Papa Simon Kimbangu lors de son séjour à Loa. Yangwana biso babilenge il faut totangaka même biso ba mikolo. Makambo minene lekaki na Loa. Oye lakisaki ete solo aza nzambe. Mais mingi pe na kati na bango ba relégué bazalaki na doute ete eza Papa Simon Kimbangu te. Mais makambo oya asalaki soko tali na histoire na kokota kuna te puisque ezaka na lingi kolakisa ete nzambe aza kati na biso. Mais négligence oye se banda e bandeli ti lelo yango tozo continuer. Je vais fermer cette parenthèse. Papa Simon Kimbangu tango azwi bilenge pake na bango na ongoka. Mboka oyo ba eza pene ya ongoka esika bakana kozula sanduku wana. Batu wana bakomaki kolanda bango. Metango bakomi na mboka wana, Papa Simon Kimbangu asalaki miracle moko bango nyonso bakomi ba mindele. Bazolo bana monoko ya mboka. Oyo bato ba wuti wapi? Papa Simon Kimbangu atuni jeune garçon balaki na ye. Bazolo banini? Oh, bazolo baba mindele ba wuti wapi. Et pourtant bazalaki mindele te. Qui a ce pouvoir ya ko bongo la mutu mwindu bongo mutu amona mindele. Il y a que Dieu pour faire ça. Je ferme cette parenthèse tout de suite. Elingi koloba nini biso bakimbangiste po ba secret oyo baza koyebisa biso to o balakisi biso na mangomba mususu balobela kango te. Bayebi yango kutu pete.
Mais nous avons beaucoup de chance que Nzambe azali parmi nous. Azako révélé biso biloko oyo. Les plus intelligents des gens qui ont fait la théologie. Ba yebite, mengana yoto yebi. Mais malgré cette connaissance de la vérité divine, Kimbangi c'est-il lelo azali kaka négligent. Total kaka, lukutaka noye. Ba pekisi biso balobi, biso ba Kimbangi c'est banal lelo tokosala boyete, tokolata boyete, mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'on voit? Les gens continuent à bouder. Et les gens continuent à se comporter na makambu, tozo continue kosala makambo bazo pekisa biso. Donc maman na likambo ne négligence. Ti lelo Kimbangiste toza ko se reconnaître te. Tozo yebate valeur ya eloko toza na yango. Nzambe apesi biso manso azako talisa biso ete yazali na kati na biso azolakisa biso ligne de conduite. Na maloba ya papa di angenda tout le temps abanayi koloba bino boko mema mokumba ya mokili mobimba. Mais muto ba pesa ka responsabilité eza muto oyo azalaka préparé. Comme on voit, j'ouvre une petite parenthèse encore. Na ba royaume tomonaka muto azali promis na kitu ya royauté ba bandaka ko préparer dès son bas âge. Bakolakisa ndenge nini na banovandela soka sana batu abanda kotambula ndenge nini abanda kolela ndenge nini po bazo préparer na royaume ye muta ko koma roi plus tard bazo préparer. Je ferme encore cette parenthèse. Biso Bakimbangi c'est ozali ces princes là pour le monde. Nous sommes les princes du monde. Mikolo mileki papa Simon Kimbangu azako zongisa nzembo ya oh Kimbangiste, vous dirigerez ce monde dans tous les domaines. Et rejoindre maloba o papa diange na zakolo banabiso na époque na biso tango biso tolaki bilenge lokola bino. Azolo banabiso bino boko mema mokumba ya mokili mobimba. Mais tozako sosola te tozoyeba te. Lelo pe papa Simon Kimbangu kiangani azakolo banabiso la même chose. Mais qu'est-ce qui se passe? Tozaka kanakati ya négligence ndenge ezalaki na koko na biso Esaü oya kabaki kibokonzi na ye pona biloko akolia ayebaki grandeur ya likambo azalaki na ngote. Mais balobaka un homme averti en vaut deux. Bana Israël bazalaki na référence te. Mais biso toza na référence lelo. Ndenge papa aza koloba mbala na mbala ete soki muta kwei na tongo mokati mbila kwei na tongo ezali po apesa mayele na bayeba ko ya sima. Mokati mbila tongo ezali na ni bana Israël. Biso tozali bato toye sima. Malgré enseignement nyonso baza kopesa biso au lieu tozwa mayele totala likambo nini ekotisaki biso na pasi pona nini pasi eyaki na mutu mwindo. Toto sa oya za koloba na biso kasi ti lelo tozaka kati na négligence. Na message ya papa ya le 30 juin alobi ete soki mutu asala alliance na Satana malamu atika. Wana pona makambo ya Satana. Mais biso pe na bizalelo tozana ngo même pas la sorcellerie ou quoi que ce soit, mais tozali kaka na ba alliance na bonzoto na makambo ya bonzoto. Il n'y a pas encore très longtemps, papa Zako Lobana biso na ba message na ye. Biso Bakimbangi tozala na bonzoto moke, mais molimo ebele. Mais qu'est-ce qui se passe? Tozo continue kaka na comportement wana ya kotia makamba bonzoto liboso molimo moke. Tukuzongi kaka na kati na négligence. Donc maman na likambo négligent. Donc prise ya conscience, faut Kimbangiste lelo nazwa conscience. Il y a responsabilité na ngai vis-à-vis ya mokili. Donc comportement na ngai ezaleli na ngai elateli na ngai ekozala ndenge nini. Donc négligence ne mutu mama na likambo négligence to longwa na kati na négligence wana nde tata Nzambe akopesa biso mayele oyo ekotambola na biso eko permettre biso ete tozala na to mema mokumba mokili mobimba ndenge papa ya ngena bana ko lobela biso pe ndenge papa Simon Kimbangu lelo azolobela biso ete biso tokotambusa mokili na ba domaine nyonso
mais faut tolongwa na négligence toto sa obaza ko pesa biso po ye apesa biso mayele mais ceux qui to tikalika na kati na négligence moyen pe nzamba sala kati na biso ekozala te moi mukena ko akobakisa na suki wana na komba tata mwana pe tata molimo santo. Merci maman pasteur. Na kanisi biso nyonso tolandi eza boye te tokokota sikoyo na mozindo ya likambo tolobi quels sont les devoirs oyo papa Diangenda akokisi po azwa diplôme na ye tokotala ezaleli na ye en tant que motei longi ezaleli nini azalaki na yango oyo ekomisi ye azwa diplôme soki olobi papa Diangenda azalaki na ezaleli ya boye opesi exemple moko historique oyo ezali kolakisa ke solo azalaki na ezaleli ya malamu yango azwilaki diplôme na yango tokobanda mbala moko nani akobanda kopesa ezaleli ya papa Diangenda pe apesa exemple moko historique. Na kombo tata mwana mpe tata molimo santo ndenge balobi na biso na papa président tokotala d'abord mission na ye divine la mission divine na Jean chapitre 8 verset 12 tangi la biso nano après nde bokotala wana ezalaki mission ya nkolo Yesu Kristo mission na ye divine ndenge ayaki nango ye nzambe na biso papa Diangenda kontima ndenge ayelaki mission na ye divine. Jean 8 12. Jésus leur parla de nouveau et dit Jésus leur parla de nouveau et dit je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres mais il aura la lumière de la vie. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Yoki ndenge mission divine ya papa Diangenda kontima ndenge ayelaki na mokili. Bango nyonso baye na mission divine ya kolakisa biso lumière. Biso tozali bato molili. Mais maintenant, Mouto, il y a Azana lumière. Bizalelini na Ozanango continue. Nani akopesa biso ezaleli moko. Exemple moko. O elakisi que papa Diangenda kontima solo azalaki motei oyo ameritaki diplôme mwana nasuka tokopesa pe élément poto yeba papa Simon Kimbangu ye moko tata na ye ba critère nini apesaki ye a respecter po azwa diplôme nani akobanda. Ba jeune oye. Donc toye bina biso papa Diangenda te. Ba jeune fille baza kuna na yebi que basala ba recherche. Maman Myriel. Oso bangani. Papa Godi yena yebi que o pesa biso exemple. Mon kumbo tata qui solo kile lokelo, je prends, excusez-moi, je prends toujours mon propos en commençant par les qualifier parce que 30 ans de Vatican inconnus, mais j'ai connu leur nom propre. Donc je commence mon propos en disant au nom du papa qui solo kile lokelo, qui est donc Dieu le Père,
Papa Dialongana Kangani, qui est donc le Seigneur Jésus-Christ, et du Saint-Esprit, Tata Kuntima Diangenda, donc sa divinité passement qui m'a Kangani. Papa Président, merci. À propos de la question, excusez-moi, moi qui ngala tout mzayanga, qui ne soucie pas zaya, l'outil la kingala, l'outil la lèvre. Je maîtrise plus le kinsusu, le français, que le lingala. Je suis vraiment navé, mon la lèvre, pardonnez-moi. Alors, donc, je disais tantôt que, à propos de Papa Kuntima Diangenda, déjà, partons de son qualificatif, de son appellation, parce que c'est la déclaration que son père fait quand Ngoudian Longo le met au monde le 22 mars. Il dit, parce qu'il accomplit le propos qu'il annonce le 4 septembre en 1910, quand Papa Simon Kimbangu, donc son père, et en échange avec Tata Kumpenda, dira que moi, Kimbangu, je veux renaître de nouveau en 1918. Et donc, le 22 mars, Ngoudian Longo, Kakawanga, accomplit cela. Et Papa Kimbangu donc déclare ce qui s'est révélé le 12 février. Ce qui s'est accompli le 25 mai, eh bien, ça m'était droit au cœur. Kuntima Diangenda, ça m'était droit au cœur. Et moi, généralement, dans le cadre de mes recherches, je l'ai décortiqué. Vous me permettez avant de continuer par rapport à répondre proprement à ta question. Le mot Kuntima Diangenda, c'est en écriture occidentale, c'est écrit Diangenda. Il y a D, il y a le I, il y a le A, il y a le N, il y a le G, il y a le I, il y a le E, il y a le N, il y a le D, il y a le A. Et moi, dans le cadre de mes recherches, là, je tiens sa déclaration. Papa Kuntima Diangenda, c'est dans les archives que j'ai retrouvé. On est Papa Kuntima qui parle dans son texte. Constitution. Il dit quoi? Vous permettez, Papa Président? Papa Kuntima Diangenda qui parle. Il dit l'Église de Jésus-Christ sur la terre à l'époque, on peut des prophètes, Simon Kimbangu, croit en Dieu le Père, en Jésus-Christ, son Fils unique, et au Saint-Esprit, le Père. Le Saint-Esprit, témoigné par les Écritures saintes de l'Ancien et du Nouveau Testament. Elle le reconnaît comme frère et sœur en Christ, tout chrétien, qui partage la foi en Dieu le Père, son Fils, et Jésus-Christ, donc, et le Saint-Esprit. Et se base sur l'Écriture sainte. But de lui, donc, cette structure qu'il met en place. Parce que quand il dit Kuntima Diangenda, donc c'est son incarnation de nouveau, il vient de nouveau. Comme par hasard, c'est à la place où nous, les Kimbongis, tels que nous sommes, nous avons le privilège de le savoir, c'est là qu'il écrit l'humain premier, le Muntu, les Bantu. C'était à la place du 22 mars, que j'appelle souvent la carte de l'Afrique, mais en Kamba, on dit c'est la place du 3 février 1989. Mais moi, je place la place du 22 mars. Alors, il dit quoi? Son but de répondre, comme toute église chrétienne, la lumière de l'évangile libérateur. L'évangile libérateur. Elle enseigne la Sainte Écriture par le pouvoir du Saint-Esprit, l'amour du bien, l'horreur du mal, la pratique de la vérité et de la justice divine. Les GSK exaltent la pureté morale, l'attachement à toute pratique susceptible de favoriser la paix entre les hommes sans distinction de race, de couleur ou d'origine. Elle s'efforce de démontrer l'importance qu'elle y a pour les hommes et à être réconciliés par le Christ avec Dieu et par lui, avec le prochain, par l'amour de Dieu. À toute créature doit louange, adoration, amour, vénération par-dessus tout. Les GSK condamnent l'emploi de la force pour le règlement des problèmes qui divisent les hommes. Les GSK se reconnaît responsable du peuple au sein duquel Dieu l'a adressé et des peuples qui n'ont jamais encore reçu l'évangile pour qu'ils soient rendus enfants de Dieu et héritiers du ciel. Le GSK se garde de toute tendance à caractère, politique, incompatible avec le rôle exclusivement spirituel qu'elle entend jouer au sein de l'humanité. Le GSK laisse ses portes ouvertes aux personnes de toute race désireuses d'y adhérer. Fait à Léo le 11 mars 1958 pour l'Assemblée générale Diangenda Joseph. Authenticité. Alors, moi, dans le cadre de mes recherches, j'ai décortiqué en tant que chercheur, parce qu'en Mandombe, nous avons la chance, dans le cadre de Paco Pelekete, de décortiquer les consonnes et voyelles. Alors, moi, j'ai vu Papa Kuntima Diangenda en disant, c'est le Dieu. D comme Dieu, I comme incontournable,
A, pour affranchir, donc libérer. N, le noir. G, garant. I, de l'initiative. E, d'évangélisation. Donc l'évangile vient du grec ewaglion. Donc la bonne nouvelle. Que la bonne nouvelle? D'évangélisation. N, normal. L'évangélisation normale. N. D, débuter en Afrique. Voyez-vous? Donc c'est comme ça que j'ai décortiqué le mot Diangenda. Donc consonne, voyelle, ces lettres-là, je trouve cette explication-là. Papa Olivier, pour ne pas monopoliser la parole. Exemple historique, le sacrifice suprême du 29 juillet 58. Vous savez, là, c'est la date d'anniversaire, non, 58. Excusez-moi, je peux te cacher, maman, parce que tu as foulé le sol européen. C'est papa qui avait insisté, parce que même ton père génétique, il voulait pas, ton père de fils, ne voulait pas tout à fait, mais papa qui insisté que Ngoudialong, cette maman-là doit partir là-bas. 68 qu'elle a foulé ce sol. À l'époque, Ngoudialong résidait au Congo Mbanza-Kimbangu, qu'on appelle Brazzaville. Excusez-moi, en tout cas, moi j'appelle ça comme ça, parce que j'aime pas le terme franc-maçonnique. En 58, pourquoi Papa Kuntima, il exécute l'ordre de son père? Ça c'est Papa Kuntima, quand il parle de ça, il dit bien, Nakende, ce qui n'a qualité, Papa Kuntima, son père lui dit, si tu pars, si tu ne pars pas, toi et moi, on ne s'entendra pas. Mais si tu pars, tu vas aller mourir. Cher ami, qui va accepter? Voilà l'exemple. Parce que, pourquoi 58? Et ça, j'ai mon collègue, actuellement, le secrétaire de haut niveau, qui fait comme le papa John Mambu, quand on a fait l'exposé, lui et moi, à Kinshasa, dans le cadre des festivités du Soutenu Parc Solokele, il avait développé cela dans ses recherches. Papa Diangenda fait l'action suprême de Lukulu en juillet, parce que nos aïeux, quand les Belges viennent prendre territoire, on le sait, l'accord, je crois, pour ce moment, c'est-à-dire en 58, correspondait, si Papa Kuntima Diangenda n'avait pas versé son sang à Lukulu, c'est-à-dire si on passait le jubilé, parce que si tu fais 1908, je crois que c'est la date de la création de l'État du Congo par les Belges, si on dépassait l'intervalle du jubilé, donc 1908 et les 58, on ne serait pas vraiment. Et donc, l'exemple, papa responsable du Jiki, pas président Nzaki Mouena, c'était pour moi l'exemple le plus, enfin, à mon niveau, de son sacrifice suprême. Lumbu Kianti, la sebu, excusez-moi le cantique, Lumbu Kianti, la sebu kia lungana, passé. Menga mame mantalu matengoka munanzila. Et ce jour-là, Ngoudialong, je crois, était en vacances à Tiela. Elle était comme par hasard. C'est pas un hasard. Nous, on a expliqué pourquoi. Ça, on aura l'occasion de parler une autre fois. Elle a quitté Brazzaville. Elle était en séjour là-bas à Tiela. Et ce jour-là, parce que nous, quand tu donnes un sacrifice, pour nous libérer, et ce jour-là, papa, qui est son père, parce que ils avaient un secret. Lui, dès qu'il entend là-bas à Tiela, son petit frère fait une raison, c'est ça qui l'a mené jusqu'au 17 mars à Villevorde, quand il dirait que la Belgique me doit. Donc, pour moi, c'est l'exemple vraiment le plus probant à mon niveau. Je vais ainsi terminer au nom de Papa Solokele, Papa de Lungana, Papa Kuntima Diangenda, donc sa divinité passe mon gangade. Merci beaucoup, Papa Godi. Nani Moussousou, maman Pernel. Nakomba tata mwana pe tata molimo santu ngana ko pesa ba exemple mibale pona ngai enfin ba devoir oyo papa Diangenda asala po ete azwa diplôme na ye ya liboso biso nyonso toyebi ete le 20 mai l'année 58 ou 58 papa Diangenda Kuntima a mis pesaki pona construction ya église, organisation administrative, sociale, pona kotia makambu nyonso en place
par rapport à Lingomba Nabiso. Donc, à se sacrifier personnellement, parce que c'était un père, un mari. Donc, à mi pesi na likambu oyo tata na ye a pesa ki poete a sala yango. Na yango wana to monaki par la suite, to zwaki indépendance de culte, to bandaki misala na biso ya minene ndakisa construction ya temple. Yami bale na koloba ezali ndenge to uti kotanga na mukanda ya Jean ezali komema biso na mwinda kolongola biso kosala nyoso po ete biso tolongwa na mabe na yango wana apesaki biso ba principe bolingo mibeko misala afongoleli biso filet de récupération na 89 oyo toyebi ezali soirée spirituelle. Donc po nangai ba exemple oyo ezali ko lakisa ete a mema a zwaki ezali ba exemple zo lakisa ete ye azwaki diplôme na ye. Na sisi bwena komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Nani lususu akopesa biso exemple totikali kaka na 5 minutes na forum na biso. Nani akopesa biso exemple avant topesa conclusion ya forum na biso. Maman présidente. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu ya solo papa Diangenda Nzambi tata Nzambi pamba te tomoni ye alobaki na biso ndeka bana koloba na biso te ezali te pona azali chef spirituel yango nde komema ngai yango nde likolo kofongamela ngai facilement abana koloba na biso yango ezali exemple monene abana koyebisa biso po ete totambola na bobangi ya Nzambi ye moko atambolaki na bobangi ya Nzambi ndenge alobi na biso na message soluti koyoka ete atuni biso est-ce que boyokaki moto ayaki ko réclamer quelque chose que papa azwaki nga boyi papa asalaki nga boyi boyokaki yango boyoka yango donc ezali na kati na mibeko ndenge ya tambolaki na kati na mibeko nde ya solo penza ya solo ndenge alobi ete azwaki diplôme na ye. Donc ezali exemple monene o ezali epai na biso pe eza kozongela biso ete na bobangi ya Nzambe na kotambola na mibeko nde tokolonga. Donc nayebi te soki nalobi malamu papa na soki si bongo. Merci beaucoup maman présidente. Au tapé penza juste pour olobi likamu ya mibeko. Toko conclure pour na forum na biso. Avant papa pasteur to PCM Maloba. Tout ça là, liboso rappelle pour Nabiso ba jeune. Le 4 août 1951, papa Diangenda Kuntima alotaki ndoto. Na ndoto wana balakisi ye biso ba jeune oyo tokosalia na ye na kati ya Lingomba. Tozalaki mikuwa. Tozalaki na biso batute. Tango balakisi papa Diangenda mikuwa wana alobi me bato modèle oyo na kosala na bango ndenge nini. Yango tolobelaki na introduction difficulté ya papa Diangenda en tant que motei. Mais tokopesa témoignage pambate na kati ya forum na biso to partageaka oyo to yebi oyo to yoki oyo to tangi oyo to moni. Na ba voyage na biso to kindaka to solo la rapé na bambuta.
ezali pe na mbuta moko peut-être ba oyo bauti na Congo bakoki koyeba ye papa George azalaki kotambola mingi na papa Diangenda ye apesaki témoignage ete papa Diangenda po azwa musala na ye tata na ye apesaki ye 5 mibeko apesaki ye 5 mibeko oyo il faut atosa tina suka ya mission na ye ya kote ya pendant 30 ans mobeko ya liboso ezalaki akoki kolala na kanda te ya mibale ezalaki akoki kozala na basi mibale te ya misato ezalaki akoki kokabola bana te oyo ye moko aboti na bandimbi ya mine ezalaki akoki kozongisa mabe na mabe te nakanisi na mobeko oyo soki toke na ba exemple historique toko lala awa po ba exemple ezali ebele oyo bato basalaki papa Diangenda mabe mais azongisaki mabe na mabe te et mobeko ya suka akoki kopesa mutu etumbu te donc 5 mibeko akoki kolala na kanda te akoki kokabola bana te akoki kozongisa mabe na mabe te akoki kozala na basi mibale te akoki kopesa mutu etumbu te nayebi te soki témoin moko contemporain ya papa Diangenda akoki kotelema po aloba ke abukaki moko ya mibeko wana azali te yango le 30 juin 1990 azalaki na fierté nyonso ya koloba ke nazwi diplôme na ngai nakanisi mpo na lelo tosukisi mpo na forum mais tokozwa enseignement ya maman conseillère na yango papa pasteur akopesa biso kaka un petit mot na nsima nango to continue na komba tata mwana pe tata Molimo Santo ba jeune ye tozali na mama yende akopesa biso ata soki alobi ata 1 heure du temps soki tokene 23 heures lelo il faut toyoka ye eza bongo te lelo tozwi ye biso ba jeune ndenge tozali awa soki mitunda pe tokutuna ye donc toza na ye lelo souci eza nini bapapa balimboli biso c'est vrai bango bato basalaki biso ndenge papa Kulutu alobaki l'homme noir est l'œuvre de la création du Saint-Esprit ndenge tokotanga ngo na Genèse 1 verset 26 l'homme noir est l'œuvre de la création du Saint-Esprit mais nabokomona que mutu mwindo abebisi toutes les générations. Première génération d'Adam à Noé, wana génération à liboso bayokisi nzambe soni nde bato 8 personnes de babikaki. Deuxième génération de Noé à Abraham bato kaka misato babikaki. Bokomakango parce que ezali original ba génération wana na kati ya enseignement kimbanguiste na biso biblique et tout ça. Première génération. Parce que Louis Nazaki na papa Mario azoko insister que ba jeune ba yeba ba génération. Première génération d'Adam à Noé.
bato 8 kaka babikaki. Deuxième génération de Noé à Abraham. Bato kaka misato babikaki, Lot na bana na ye mibale. Troisième génération d'Abraham à Jésus-Christ. Troisième génération d'Abraham à Jésus-Christ. Donc Jésus-Christ azali repère il y a quatrième génération. Oyo ndenge alaki makambo nyonso oyo kosalema bokonzi likolo iko kita bongo na bongo. Pourquoi? Parce que secret ezali po ete baya koluka ngai na yo. Yango wana mission na biso ndenge ye atiki biso. Na diplôme na ye azwaki. Problème na ye objectif à atteindre ya monimi ezalaka nini. Objectif ezalaka, nous entendons tous l'obtention du salut de nos âmes pour prix de notre foi. C'est-à-dire biso atozela kaka salut ya ba âme na biso. Pourtant on a 1 Pierre chapitre 1 verset 9. Papa Mario Moutapese Kinga on a boutou. Donc objectif est atteindre yo mundimi ezali pour obtenir salut ya âme na yo. 1 Pierre chapitre 1 verset 9. Et bongo temps oyo ye papa diangenda yebisi biso que tala mundimi à base ya mibekoro, à base ya bolingo, à base ya misala ne obtenir salut à âme na yo. Tala grâce oyo ya pesi biso. Et puis tant ozali za tant nini pona zonga lisusu na génération tant oyo tozali za tant ya grâce. Tant oyo ngai na yo to sale effort pour toi atteindre objectif ezali tant ya grâce. Ya grâce ndenge nini donc c'est le temps du pardon du péché. C'est pourquoi biso ba pasteur tozoku se pumune parce que za tant ya grâce au sali lisumu OK au sali ntubela ata obomaki mutu ata ozali ndoki ata osalaki ba négociation na Lucifer taoye oboni pasteur au sali ntubela masumu na yo wana nyoso elimisami c'est la temps de la grâce. Tokotanga on a Colossiens 1 12 14. Donc temps de pardon de nos péchés. Colossiens chapitre 1 verset 12 à 14. Jean chapitre 1 29. Pourquoi ça? Kolo Yesu Christ alobaki poto yebake kolo Yesu Christ azali repère à 4e génération alobaki boye. Cette génération ne passera point que tout cela arrive. Makambo ndenge papa diange na lobaki génération kolekate. Génération. Kolo Yesu Christ montalobaki tokotanga ngona Matthieu 24 34. Waneza message nkamba service évangélisation pesa kinga no butu po ete tokoko zoa temps oyo tozali temps ya grâce to profiter parce que papa azoko mona to lembi to zongi lisusu na masumu enseignement longi ya pesa ki papa diange na kuntima to bosani yango po ete tokoko obtenir salut ya ba âme na biso na komo tata mona pe tata molimo santo amen. Bagenouye. Bagenouye. Sikoyo tokomi na maman ya likambo. Tozali na maman conseillère. Solo totondisami na esengo. Pambate tozelaki mukolo wana. Année 2018 mobimba. Tozwaki occasion te ya koyamba maman na biso. Mais lelo Nzambe afungoli nzela
potokoka koyamba ye na rencontre na biso ya ba jeune. Ba jeune oye. Maman aye. Nakanisi nyonso oyo tolobi awa na forum ayoki yango. Nde tozali kozela sikoyo apesa biso bilei ya molimo oyo ekopesa biso mayele po ndenge papa pasteur alobi tozali awa biso nyonso po towela lobiko ya milimo na biso na yango tosengi na mama na biso atelemi na biso po topesa ye maloba. Tobondela. Na bolingo na bino misato tata mwana pe tata molimo santo. Papa topesi merci mingi na occasion oyo sili kopesa biso na mawana yo. Opesi biso souffle de vie depuis tongo toyebi mokolo ekozalaka mokolo munene. Kobanda na Kinshasa na Kamba bisika nyonso bana no basangani. Papa topesi merci mingi. Ya solo nzambe na ngai la jeunesse kimbangiste oyo balakisaka yo papa mfumwa longo na 1951 na lulu abour bana no bango yo biso na poto ya solo to bosani likambo yango te tolingi pe kotikala nsima te na ndenge batei biso na nyonso elobami na esika oyo tolingi ete tobikisa milimo na biso ntango ekoki nzambe na ngai yaka koswana bana na yo po ete biso pe tolanda ndakisa na bino bipai touti nde toyebi kuna tozali kokende toyebi te bokokisa biso na molimo po ete bino bokokisa bilaka na bino na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo ba jeune oye ba jeune oye ba jeune oye
ya solo maloba ekoko zalebele mais tokoloba ta mukie lelo ezali mokolo monene na bandi tozali belé tokolandaka oyo eza koleka un peu partout dans le monde bisika oyo lingomba na biso ezali et tous les mardis mingi tokolandaka papa kuna na nkamba nalandi nyonso eleki kati na esika oyo ya solo tozali na mois de mars oyo ezali ko clôturer centenaire ya papa Mfuma Ndongo Diangenda Kuntima. Ndenge alobaki na biso le 30 juin 1990 alobi azwi diplôme ya solo atuna ki biso motuna nani apesi ngai diplôme biso bonso tolandi message na ye batata na ba maman musala yango ezali musala ya pasi ndenge maman Pernelle asilaki pe koloba na intervention na ye azalaki mari père de famille aussi mais a consacré vie na ye nyonso na lingomba. Les 5 conditions oyo bapesa ki ye papa Olivier asili kotangela biso yango. Ce n'était pas facile, humainement parlant. Mais chaque fois nandako azalaki toujours koloba, surtout soki bato bazali mingi baye lisalisi bato ya kala bayebaki papa bakoyana mokoto bakokuta bato batondi ou bien na centre d'accueil azako salisa bato banda tongo alete et soki boke ko benga ye po alia soki atali que y a encore du monde dehors jamais à côté les ma akende kolia. La première des choses, soka talika kabatu baza ebele, au moins on a ces réponses, c'est pas ya maman que moyen alia ezalité. Pour batu bazali mingi. Mais toyebi ke balata kinzoto. To bengi bango banzambe, mais basala ki pe kolia. Papa ko luka mwana moko, po akende ko telemisa papa esika zali, po ete akende kolia. Soki nake ko benga papa nako kende ko lobate que papa allait manger parce que nanda qu'on n'avait que 2 langues soit le Kikongo ou le français. Biso nanda qu'on a biso lingala, tu ne peux pas parler avec papa en lingala jamais. Mais le kola yebaki ke Kikongo na biso pe la plupart de mes frères et sœurs ezaki un peu difficile. Eh ben c'est à nous de faire le choix. Soit Kikongo ou le français. Papa, maman vous appelle. Parce que ce qu'on lobby d'aller manger, aussi de sa phrase T. Dites à maman, je vais venir parce que j'ai encore des malades. Je fais le devoir de mon père. En aidant les autres, je m'aide moi-même. Allez dire à votre maman que j'arrive. Sokasa lobby bongo. S'occuper 19h et beti, papa kolia li sous-souté jusqu'au lendemain. Les 5 conditions, bah, pesa qui est toyoki yango. Yango mona qui était na nyoso bino bolobi bisiko ba témoignage lekiawa ya ndenge na ndenge. Ya solo le 30 juin 1990. Ya lobby azui diplôme nae parce que a salaki volonté ya papa nae ndenge bayokanaki
ndenge mama pasteur Makaya lobi ya solo mutu mwindu esika nyonso azali azalaka na difficulté pamba te départ na biso ezali ya mabe. Mutu mwindu d'abord azalaka orgueilleux. C'est ce que papa nous disait toujours. Ne soyez pas orgueilleux parce que l'orgueil ne paye pas. C'est un grand défaut d'être orgueilleux. Donc, batata nangana ba mama nangai makambo ndenge na lobi ezali ebele ndenge moko lobi na message na yeto landi bazaki komona tata na bango bazaki ozoye kaka lokola papa nyos. Mais à partir il y a le 6 avril ba mona kike papa oyo azali lokola les autres pères teto monaka. Ben pour nous c'était la même chose. Tango tozabana mike, oui, tozabana mike. Mais en grandissant, tokoma ki même kotonga papa na chambre. Mais papa oyo, est-ce qu'azali kaka papa comme tous les autres papas ou bien biso na biso bana? Parce que tout le monde a dit qu'il était différent des autres. Namakambo ebele. Toyebi histoire naye, il y a 1951, le 4 août, pe lobami awa. Histoire wanatango, maman na tante nanga parce que bango mibale bazalaki na papa na Luluabour. Kananga actuellement. Bazalaki koyebisa biso histoire ndenge maman kendaki kobota, maman kufaki. Papa uti musala, maman zaki déjà na morgue. Papa uti musala ye kotuna mwasi na ye, balobi mwasi na yo aboti mwana mwasi mais akufi, nous connaissons l'histoire. Toza komona miracle pe belé makambo mingi. Ezalaki ko salema na ndaku. To ya bata maladi baye. Na accident na ye ya lukulu. Parce que nazalaki kamwa ya kokola muke nazoye belongi wana ndenge yango epasukaki. Et ce que papa m'avait dit ce jour-là, na lelaki vraiment na ndenge moko na yebite. Parce que tango tozui nouvelle wana biso toye Kinshasa. Batata na ba maman, ba jeune. Ndenge to lobi makambo ezali ebele. C'est-à-dire na lingi kozui lango en vrague te. Prochainement, on va noter ma point nangai parce que je risque d'aller prendre ici, là et là-bas donc et que ça l'a vraiment mingi. Mais prochainement, on va noter yango comme ça na soit point par point. Oh yon a koki kolobela. Mais pour ça ya nzambe zali nini et pas ya biso banane ba jeune. Ba jeune o balaksa ki na vallée biso tovandi. Ce qui totali le mardi, ba jeune o basanganaka, ezali ba mouvement nyonso, ou bien ba groupe nyonso ezakati na lingomba. Jeteki azali. Awa jeteki azali to azalite. Jeteki azali. Koreki azali to azalite. Pied gauche azali to azalite. Bazali. Faki azali to bazalite. Donc ezali en Jéjeki azali to azalite. Presque azali to azalite. Voilà. Donc ba groupe nyonso lisanga ya ba groupe nyonso tout katina lingomba oye sangisi biso ba jeune le mardi. Mais to bosana eloko moko te. Mardi ya ba jeune, oui. Mais katina ba jeune Nzamba zui noyo moko atiki ezana tina. Nana yebi noyo wana. Nana kopesa nga réponse. Merci papa. Noyo wana nde nzamba poni koreki.
Mais le mardi, biso nyonso, ba groupe nyonso, confondu tozalaka. Mais noyo moko ba poni ezande koreki. Koreki pa yebi makambo ebele. Nazalaki komona papa kotinda bosala bobo zongisa bobo kende sika bobo kota mabondeli. Ba mama makaya musala na basali. Donc papa a besoin na biso ba jeune. Mendenge na lobi noyau moko oyo ya poninde koreki. Comme dans chaque famille, Nzamba ponaka mutu moko poete a représenté libota. Et ce qui soucie eli mutu wana kaka mutalele la kalibota wana. Nzamba lingi biso mingi. Nzamba pesi biso grâce. Makambu ya likolo biso toyebi yango. Tangu mususu na vanda kaboy na ndako ngai moko na bandi ko kanisa. Papa yebisaki nga likambo boy. Toujours ndenge na loba kamukolo musu abi mais mama loba na biso atandambu. Na ko lobango mokole kozala oyo ye moko ko pesa autorisation d'en parler na ko lobela yango. On était qu'à 2, ngai na papa na Suisse. Papa lobi, voilà. D'abord, ayebisinga iboye. Maman, c'est comme ça qu'il m'appelait maman. Donc maman, c'est moi. Maman, le jour où je ne serai plus de ce monde, ne me pleurez pas, s'il vous plaît. Je suis venu vivant et je rentrerai vivant, car j'ai fait la volonté de mon Père. J'ai rempli les conditions qu'il m'avait données. Donc là, je suis fier de laisser ce monde et repartir près de mon Père. Donc, si vous apprenez que je ne suis plus de ce monde, ne me pleurez pas, parce que je rentrerai vivant. Il y a solo. Histoire à na lobby tellement moulaï. Mais toujours papa Zalaki Koloba. Maman, ce n'est pas mon titre de chef spirituel qui me fera rentrer au ciel. Mais je dois faire la volonté de mon Père. Et moi, je suis sûr de moi que j'ai rempli toutes les conditions qu'il m'avait demandées. Je les ai bien remplies. Donc là, si je partais, maman, ne me pleurez pas. Faites de même. Suivez mon exemple. Moi, je n'ai jamais puni quelqu'un. Jamais. Ndenge condition, papa Olivier atangaki awa. Ezali na kati ya ba condition wana. Akoki ko pesa mutetumbu te. Mais tata na yende mutu a punisaki mutu à cause de papa Mfumalongo. Et tout ça là qui komona batu bazako leka diangenda muyibi diangenda ceci. Papa mona binote soki bo mekika ka koluka bo bima bo kendo ko kanga batu wana. O to zala qui à cette époque là papa na bandi kutu oko riskende yokutu ozo etumbu. Donc azala ki kolingate. Ko sala mabe na mabe. Bisonde yango yo to salaka. Biso tozaba privilégié. L'homme noir nzamba lingi biso. To landi histoire ya Isaïe na Jacob. Kibokonzi to kabaki. Lelo yo pe yango to sali ko sala. Soki oyoki maloba oyo eza kobima chez les non kimbangistes omono komi zoba. Mais oyo kutu asambela jamais. Amona jamais ba papa. Même pas que ton papa Simon Kimba ou Kianga ni Mutazana Kamba. Nano bamoni eboyete. Peut-être à la télé, oui. Mais Batouana
papa simoki mbango ba papa bango nyonso bazokende koswana batu wana e makambo bazako yebisa bango batata na ba mama makambo mususu soki na yoki yango na lobi minga oyo kutuna na lobela ngo te ata nanda kwa Nzambe me ndenge nini muto ya yebi yango Nzambe akomi kokende ko repêcher bana na ye e bongo biso tozali awa pasi ya pamba ba jeune ye biso pe ba pesi biso condition papa mfuma ndongo 5 hein papa 5 conditions biso combien misato kaka il s'appelle Kambo misato angoe aïe tokokoka to tokokoka te to sale fort tokoka yango pamba te Nzambe lingi biso ndenge papa pasteur alobi o sali mabeke nde ko tubela Nzambe alimbisaka ne biso. Dieu est bon et juste. Alingi mokolo na to sepela pamba te pasi tala baninga batika na banda ko biso to bimito ye. To wuti soki a combien de kilomètres mais to ye pamba te to zako luka likambo. Mais likambo na pa na ko so yango ba pesi biso condition. Makambo ezali ebele batata na ba maman. Ba papa ba komi na beach. Aïe aïe aïe. Ba koma ki retard. Si c'était fait aussi exprès, to yebite. Ah, bato eseke ya suka. Mais toko sala ndenge nini? Bato bazalaki na papa, balobi bon, papa to zonga. Papa lobi non. Et pa ya papa nsomi na Brazzaville bazako zelangai. Bino bo zelangai awangai na ke. Mais papa ko kende ndenge nini? Bato ezali susu te. Papa komaki Brazza to akomaki te. Bango bazako zelaye na beach. Papa qui m'a traversé qui ndenge nini ti ko koma de l'autre côté du fleuve. Kimbangismo ye. Ba jeune ye. Makambo ezali belé. Na koloba mingi te. Parce que ndenge na lobaka toujours. Je ne sais pas pourquoi je me sens mal quand je dois parler de papa, qui est mon père biologique. Potolo belandenge wana. Parce que spirituellement, je ne sais pas si je suis vraiment sa fille. Parce que ma condition est sali wana. Eza boete hein. Eza ndenge wana. Donc batatana ba maman, ba jeune ndenge na lobi tozala makasi na mabondeli. To sale fort to bando tikali kambo moko moko parce que les 9 oyo papa lobaki na moni moko etikali wana ezali matata oyo etikali wana ndeza mama na likambo oyo kosukisa pe mokili yango mutu mususu aye komona ngai qui n'est pas kimbangiste c'est une autorité ayebani na ko citer kombo na yete. Mais maman, mais makambo ni nezoleke la biso. Ah, mukili yango vraiment to kozala kaka boy. Na lingi ko loba yango te parce que voilà. Na boy ko développer ndenge lobela kingai. Na lobi oui, ndeko nanga na yoki yo. Mais c'est-à-dire toza ko bongate parce qu'il nous manque une chose. Ah, mais likambo nini? Ngana lobby, est-ce que vous connaissez Kimbangu? Enfin, le connaître, oui, de nom, oui, j'entends parler. Et vous êtes Congolais? Oui. Naïebisia kende ko réfléchir. A kozonga na fin mars pongane to solo la bien. Na lobby sala ba recherche. Parce que boza ko mona mokili yango ya biso soki ndenge nini. Mais parce qu'il y a quelqu'un qui bloque tout, que vous ne voulez pas reconnaître. Ijikioye. Soki kaka to zui tata kimbango to tie à sa place. Makambo na biso abuo. Papa nga na silisi wana parce que ndenge na lobby. Prochainement faut na noter parce que na ko risquer n'embrasser. Et tokosili sanokite. Mais sinon t'es vraiment na sepeli ba jeune toyaka parce que
Thème oyo papa pesi aweza thème moko kitoko. Tozana ba papa pasteur, maman pasteur, ba maman na biso bazalia oyo bayebi koleka baninga, mais nanda kwa Nzambe soki prédicateur apesi message na ye, ça s'arrête là. Et on ne peut pas poser des questions toyebi yango, mais il faut venir le mardi parce que mardi nde awa on a cette occasion ya kotuna makambo toyebaka te. Soki ngana koki ko répondre te, papa ko répondre, maman kuna ko répondre. Donc toyaka mardi vraiment ekozala sengo mingi. Et ezali pona bolamu na biso. Totambola na solo po ete tata Nzambe ko le tata Molimo Santo ba kanisela biso. Peto lukete ba ame na biso ezwa grâce po ete mukolo wana to sepela na bango elongo na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Kimbangisme oye. Tikete totonda enseignement très riche. Naba secret mususu na utuna yeka ananda kuna kolanda ye. Oya pesi biso vraiment oyo toyoka kate toyoki totonda maloba ya mama conseiller direct oyo ndenge tobenga la mwana na Nzambe na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Ba jeune oye. To sepeli te. Maman alobaki yamoni 9. Etekeli moko. Mais est-ce que 9 wana biso to yebi yango? Et boza mayele te. Ngana kolanda pa pasteur to kolanda maman. To yebana no 9 wana. Toleki na misala papa Godi lekali boso. Lokola maman azali toko lakisa ye ata toza muke na kamwe pe bino. Toye muke lelo mais tosala musala. Ndenge tolobaki na mois de mars ezana makambo ebele tozali kosukisa centenaire ya papa Diangenda Kuntima yango tolobelaki diplôme na ye oyo azwaki na fin ya mission na ye. Tozana misala ebele ya kosala na Nkamba. Tosala makasi système na biso ya ba bon ezali ya ba promesse na WhatsApp to yebisa ba ninga ba téléphone to tinda ba message mutu nyonso a participer. Ratelki presiki bozali wana boko kangila biso ba photo souvenir pambate to kende pe na album et pas ya papa tola kisaye bana na ye awa na paroisse ya Paris Saint-Ouen. Ba jeune oye. Allez toleki na misala batata na ba maman ndenge ka to salaka. Papa Godi. Muna nkumba tata kisolokele lokelo tata dalunga na kyangani mfumoto Yesu Kristo donc tata ngenda kutima mwanda ludi ovelela. Batata ba mama ntango ya tunga ifwene. Papa yo. Voilà, ils ont fait le voilà pour la puissance. Azo que des kama kalamingi te 50 €. Medamoko. Tatoyo. So qui parle misa tiboza la lokola ye. Nzanza bisadi ye. Ye pour ça so on ndako nzanza bisadi. Elembo nzanza bisadi liboso. Nzanza bisadi ye. Namo yasima. Jubu na kilongo. Mbota fumolongo. Voilà. Moi, je ne sais pas, tu comme mener, tu comme les bousseaux. Donc, quantité, mais qualité. Telle la quantité, mais qualité. Voilà. Oyo penza. Tu peux avoir un bamboli en kamba. Oyo penza, ils appellent les bénédictions de kamba. Parce que nous avons un tatana bango kuna en kamba 24 heures sur 24. Hein? Kuna en kamba va chantier papa na bango 24 heures sur 24. Grosso modo. Wana dissonance grosso modo. Le grand architecte. Kuna zoto en kamba, yebi mwana on na classe l'équipe intellectuelle. Tela ningo sala. Grosso modo ye. Kuna za kuna kamba so na bar na fierté tela mapamboli.
Papa a mis personne pour Jérusalem. Voilà! Banoye! Banoyo! Ça, c'est la question de grosso mot. Parce que Père Nabango, parce que Nakamba 24/24. Nakambe! Nakilongo! Luzitu! Mbatafumalongo! Voilà! Après, c'est combien? Eh, tade! N'a pas qui vient dire. Quantité, mais qualité! Ah, tata! T'as l'air de Rosalia! Tatoye! Tatoyo! So qui me parle, mais ça te pose à la local là, yé! C'est compliqué. Ah, on pense à il faut pas comme il y a l'or à mise la poche naïe. Mais maintenant on a gagné. Mais pour ça je l'ai mis dans poche pour ça comme là. Ils sont là ici. Je ne vais pas me le ma pambo soki vous allez appuyer ici mon naïe. Biso pambo to zongo wapi. Et puis les on a gagné. Oh yeah! Peta boko. Ye afala dans kamba libela ba tita kayete. Po ye kuna yelo c'est ami zale là. 10 ans naïe kilongo. Papa ape ngudi logo 10 ans nakata kilongo. Ami fanyela libela. Ngaka wanga. Lofinama. France yine hatata. Europe ya woso ngoni. Hatate. Mama mwiluye. Ngudi logo ye. Ah, bande ko nangai. Osaka ba recherche. Ngapenza na koma esika wana. Ah, voilà. Baboye. Combien? Voilà. Mamoye, mamoyo. Ce qui me parle, mais ça te passe à la locola, yeah. Nakambe, Nakilongo, Mbotafumolongo. Voilà. En tout cas, prochaine rencontre, vraiment pas président, il faut te mobiliser. Parce que, boye, on est nombreux, région parisienne, nous, Bimadio, donc, parce que, et c'est un pilote. Eh, les lois, match, comme ça. Eh, ton boss en a été. Il y a une technique qui est sortie dorénavant. Il y a ce qu'on appelle émettre un chèque adressé à la banque de Nkamba. Parce que papa qui est Solokele, il est le patron de tous les travailleurs. C'est lui qui a organisé l'OIT. Il a donné un petit exemple à Kinshasa là-bas par l'INPP. C'est lui le patron de tous les employés. Il y a appelé ça ministère là-bas. Donc, vous allez pour les mamans techniques et puis il y a WhatsApp. Il téléphone, appelle ses promesses. Et le chèque est émis à l'adresse de papa, à la banque de Nkamba de papa qui est Solokele. C'est ça, maman, n'est-ce pas? Donc, il y a eu technique et partenaire. Non, ça va. Bon, les bons. Un chèque émis à l'adresse de papa qui est Solokele Lukelo. Charles, le patron de tous les travailleurs. Celui qui dispose de tous les travaux. Oui, oh yeah! Maman, yeah! Maman, cette maman-là que tu vois là, tata. Son mari déjà là-bas en Kamba. Grand somo. Waki vana, randamana, bande banda. Donc, somo pensa. Telle ma bénédiction. Bano bansa, vous en modifiez. Kadi baki yokola mvimba. Watunga Yerusalemu watoma nitu. Oya tunga Yerusalemu abonga nzoto. Bedaboko, maman yo. Ce qui parle bisa te passe à la locola ye. Nakambe. Nakilongo. Mbotafumolongo. Wana dissonance. Il y a papa référence qui m'a dit telle badjub ndaki sa penza ya tel père tel fils. Tuki. Maman yo. Té, tu dis non maman nzaki mwana matonte. Maman comment prendre ça? Voilà le slogan, excusez un peu menil. Par contre, on va lire ce slogan, on va lire Tobete la yema boko, Tobete la yema boko, mama, nabis, yabiso, lelo, on lit son, ngombe. Nkansa fuko, nsafu. Nandiaka. Nendo tila kabate. Maman cameraman, maman rateleki. Maman finance la biso ya rateleki. Yes, maman finance la rateleki biso. Maman yo. Ce qui parle biso te passe à la locola ye. Nakame. Nakilongo. Mota
Fumolongo. Maman pasteur la bisous. Maman Makaya. C'est la paroissiale de Plomenil. Tobete la ye maboko. Tobete la ye maboko. Mama nabis. Yabiso. Lelo. Arolia ngombo. Matembele. Matembele za gu matembele za nuna moko sakana te ya gu. Ngabala mla kama de matembele za vo. Mbote kiben. Allez, tokai nendiaka. Ngana ko chikala pamba te kama ngwe. Poti paka ngule longo kabem. Na kumuna to mbote ya ngule longo. Ngule longo ye. Voilà baba. Voilà. Bobete la ye maboko dia Congo. Nkendo kiza. Mama mwilu kiza. Mwasi nangaya. Ngana sika wala mwile loko. Mama kiza. Mama ndu yako kiza. Merci mama. Voilà. Ndu yako ngwe. Azoya azalanzela. Voilà. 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 Le chèque commence. Le chèque. Maman Pernel. C'est les finances de la banque de Papa Kisoloki Lankamba. Ici, dans le cadre de la construction de Kamba Nouvelle-Jérusalem, nous avons un chèque bancaire émis par Papa, son nom, Arnoldo Makonki, n'est-ce pas? Et le chèque, il est du groupe de la fanfare Kimbongis. C'est Dieu, Papa, yeah! Voilà, il a mis un chèque à l'adresse de Papa Kisoloki, la banque de Kamba, pour la construction de Kamba Nouvelle-Jérusalem. Véro! Tatoye! Tatoyo! Ceux qui parlent, mais ça te passe à l'oco là, yeah! Ngoude longo, cheki ya ikaveni, kunkamena kwenda, ngeki bento mwa simba, Véro! Bidamoko! Voilà. Nakambe! Nakilongo! Mbota Fumolongo! Voilà! Donc les chèques. Tokede. Hey! Mamoye! Tobete la ye maboko! Hey! Tobete la ye maboko! Mama nabis! Yabiso! Lelo! Akolia soso! Ako Véro mama! Nakambe! Nakilongo! Mbota Fumolongo! Voilà, nous laissons que vous pouvez mettre des chèques. Les chèques adressés à celui qui a fait que la matière soit. C'est celui qui a structuré l'humain. Nous avons la chance de le démontrer scientifiquement. Et nous l'expliquons scientifiquement, s'il vous plaît, comment Papa Kisolokele a façonné l'humain à partir de la terre. Là. Ça s'est passé en Kamba. Il a utilisé deux principes. Le pas qu'on nous le plaît, c'est tout. Mais ce mot, le principe en donc bandiko nangai mwana na basimbisa na mindeleko toza na débat na kochika mandombe wana bakoyeka ba kale double party pa koyi pour les sciences bango na time mingi tokei nani diaka ala tokei nani utunga dio mama tu poser da kone nini mama Pernel tokei priorité de président kala Nkamba l'impôt aujourd'hui la monde la sosoli hein pour mon ngozo mona société Papa Fumolongo lobaki litanga ya mai ekoi na kati ya tata na ba ndeko ba panzani kuna ba sona secret cachette na ba technique ba sala parce que oyo ba sala ka eza ya biso mono ya sola vo banka kabate kakembela kati kangulu dia vutuka kwena nsilulu ya bafana ndambu mosi kupena nsiako donc ba checking ngai onga na salite yo mukili siki bana uzalagite uyi kukonza au place de ce monde katuka tata kibuka ngani oye ngude logo oye voilà tout ça là pilote de l'Europe makamosusu ya ngude logo lobaki mamanga na komo ressusciter parce que to bomba ki mingi bato bazo so yo te yango mwa voilà ngani kotanga fitu mais tu vi sidi tu kusonga bana ndenda ngongolo ngude logo oye Europe oye pilote de l'Europe oye. Ah, ça vous comprenez la phrase one ah tata maman ménéral ah les chèques s'il vous plaît et mettez vos chèques à l'adresse de Papa Kisolokele Charles Dieu le Père. Tout le monde peut émettre son chèque. C'est un chèque émis adressé à la banque de Nkamba Kisolokele Charles. Voilà nendiaka. Et mettez vos chèques mes amis, n'ayez pas peur les sociétés que papa va disposer parce que tomi ton rabiso boko
tutunge nonkamba imbanza ya nsilulu kwa beto mamoto avingidingi malungane nkanda ndombeto makemba yoka sikoyo mono kimbangu kyangani yilubukele Luisa twakembela kutakasa ngetikulu ini ensemble batata mvoila boyaki omokili elongo na tata Simoni Kimbangu pona kotonga Yerusalemi ya sika moko musute poete mabota mama mama na biso ye usomoyo kama moyo tata beti moko nakambe de toute manière, c'est que maman voulait longa dans Kamba, il faut se faire ça dans Kamba. C'est obligé. Puisque vous on joue le canto. Comme mbasi zayeng. Mbasi zayeng. Luki kenga bana. Luki kenga bana. Luki kenga bana. Luki kenga tata. Namu beno la mutinwe. Lusaya dio bana, Lusaya dio bana, Lusaya dio bana, Lusaya dio kembo ya lutela, we kava yeno, we kava muelo, kimbangiste bana bame. Ngasi zayenge kimbangiste bana bame nganga zanzambi kimbangiste bame kanda dia malongo kamba Yerusalemi jampa si moi tomboka bitinu biabio beta ikwiza mekuye kumutomba mbanza longo inazituswa ndungulu betu manisirana tufokele mkombatela kisolokele tatalonga tadangela mutima. Merci. Misala Nambiso et Sili. Bon, maman. Maman, oui. Aïe, botte les manteaux, ça bien botte. Papa, bah, yogi, c'est biso Sony. Bah, papa, batikali na 340. Bah, maman, bah, sali 410 €. Beta maboko. Tokopesa ba gagnante du jour Mbote na komwa tata mwana pe tata Molimo Santo na komwa tata mwana Molimo Santo lelo tolobelaki ba devoir oyo papa Diangenda akokisaki po azwa diplôme na ye le 30 juin 1990 ezali exemple monene oyo tokolanda po biso pe to bikisa milimo na biso to sepeli mingi pamba te tozalaki na maman conseillère alisi biso bilei ya molimo oyo toyoki tobomba tosalela po tozwila yango lobiko. Mardi prochain tokozonga na bureau na biso na Alfortville toya ebele toye bisape baninga tokomi déjà 22 h rencontre programme Nabiso et Sili
tokosenga na maman conseillère azongisa biso na mandako. Tobonde. Na bolingo na bino misato tata mwana pe tata molimo santo. Papa ya liboso to pesio merci na ndengo zaki na biso banda to bandaki programme tina tango yo. Tala esengo ya bana na yo nzambe na ngai. Maye batei biso ne sikoyo maye tozui to bomba pe to salela. Pamba te yo nzambe olingi tozala saint. Eza na biso facilité. Mais papa, yo pesa biso makasi po ete tolonge tumba tozana ngona satango. Bipa ito uti toyebi kuna tozali kokende mama na likambo ezali kuna. Bolobi bisengo na pasi eza koyanzela moko. Biso to ana posa ya pasi te pamba te pasi yango tozalaka nango tango nyonso. Bo pesa biso makasi tosalela bino na solo bolongola biso bonzoto botia molimo koleka. Papa nini toloba banzoto na biso na milimo eza na maladi. Mutu akolongola yango azali te bobele yo. Boyaki na biso papa bozongisa biso na kimia. Oyo elingi yo nzambe tika yango esalema na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Tokende malamu